balamuka mama moko atika mwana na ina kati ya shambre akeina wenze pona kusomba masangu likambwa kokamwa eloko moko esui mwana wana loboko poso elongwe pe akufaki esalaki somo pe mawa takate molende na komini ya Selembao esika wapi likambwa kokamwa magazine d'actualité ya RDC wa basango lokola ezalaka toujours plus proche ya population bota la makambo nini ezali koleka fami moko ya yana leki babi manakana bango kino baboti trois bana mokoka moko mosusu kutu azali na kati ya libumu lokola bayeba kate makambo oyo elekaka na kati ya ndako ba parents esengeli bofongola misu mwana mosusu ayaki nde ko reverse ke ya yana leki babi maka salende tezeleko ya papier elengi ya Congo glodidi asika La mignonne, la mignonne, et très simple, un pro. Aseka mokenge yoben posonga mokuwa. Toko wele la nini magazine d'actualité ya RDC wa basango ezali wana pona kuinforme banda ya Congo Démocratique nyonso bino oyo bozili bako mola mukulu na biso na monga fula na cité pumbu eibe ko salanga sawe motema mokolo ya lelo toko la kisabino ba evenema makasi oyo elekaki na komini ya Selembao mwana moko eloko moko esuye pe akufaki toko la kisabino lisusu ba image oyo yaya asentele kina ye 3 fois mokoka tolanda bolai Basango. Toko fongola magazine biso lelo na komini ya Ngaba esika wapi accident monene esalemaki mwana mboka azokaki pe population bazali kotelemela excès de vitesse pe ekumbele ya ba chauffeur tolanda bolai Basango. Accident de circulation et salemaki na butu ya samedi na route bypass commune Yangaba. Mutu kabozali komona ya kobaluka boye e utaki ba Congo e yeko silisa course na e awa. Deux personnes bakufaki pe ba misusu bazwi makama. Ba témoin ya événement bazanga ki malobate. Toko senga na ba chauffeur bokumba kamalamu pona ko éviter ba dégâts ya boye. Talande timilimo ya bato ekei epesi pasi pe mawa. Na quartier Inga ezala kinde somo na kotala ba image oyo mama alalisi bebe na ina kati ya chambre likambo kokamwa eloko moko esuye pe mwana wana akufaki nzuzi mankonko azala kiona na compte magazine d'actualité ya RDC wa basango Ezali kosala pasi pe mawa na quartier Inga na komini ya Selembao bana mboka balamuka mama moko atika mwana na ina kati ya chambre akeina wenze pona kusomba masangu likambwa kokamwa eloko moko esui mwana wana loboko poso elongwe pe akufaki esalaki somo pe mawa bana Congo Démocratique bamulobelaki
Maman m'a pas ça. Maman l'a dit que moi, j'ai encore allé qu'à moi, ça bout à moi, pas ça, mi balé. La tombe au balambougi bien. A tigi bango pa l'alci bango bien. A ke boulanger machine, koni ka foufou. A zong a boe, a kouta li pas à moko, a za ko koufa. A la tse bama ma kako bama wala tawa. A tombe la lobo go bodon. La pota li boulou, to se batte li boulou wala. Niaou, niaou, nioka, lion, zipe, vampire, et zoe balatena la salima à moi là. Quartier Molende na commune ya Selembao ezalaki putulu e matamaka la matika na se likambo koka mwa yaya asentale ki na ye 3 fois mokoka babota bana pe bavandaka toujours na ndaku ya papa na mama lokola balobaka secret ata obombi yango suka suka ekoyebana nzuzi makonko azalaki wana tolanda bolai bwa basango. Kisasa bisengo, kisasa pe basango. Mikolo oyo toyebite soki tokomi na fin du monde tope nini. Lokola awa tozali na quartier Molende na komini ya Selembao. Esika wapi likambo koka mwa magazine d'actualité ya RDC wa basango. Lokola ezalaka toujours plus proche ya population. Bota la makambo nini ezali koleka. Fami moko ya yanaleki babi manakana bango kino baboti 3 bana mokoka moko mosusu kutu azali na kati ya libumu lokola bayeba kate makambu oyo elekaka na kati ya ndaku bapara esengeli bofongola misu mwana mosusu ayaki nde koreveser ke yaya na leki babimaka pe babota deja 3 enfants. Tango ba mona ki magazine d'actualité ya RDC wa basango. Bino mokobo yo kalulenge kani evenema oye sile kumule kila. Na komini ya Selembao obolai. Aina zara awa kwa mwanan kazali boso. Na sana denoko mama leki ina mama na koko tuza watanai awa. Mwana wana mama leki na soka boti mubala yeba na kate. Soka boti mubala yeba na kate. Bayeko yebisa soka yeba makana ya ana ye. To bandi banquette oyo kaka ale akangi bango na WC abendi deba to tena se lobby na 1h45 na eko kuta bango mwasi na mama leki na se noko likolo na bimi libanda na eko benga mama na bango na yana bango ba yeba moni ye. Oyo toyebite to komi na fin du monde tope nini ya yana leki ba komi kobimana esengeli na bana na nzambe pe mokili mobimba ba tire ba konsekansi na mikolo ezali koya biloko nini ekokomela bana mboka tope ekokomela bana na nzambe lokola bibilia buku mosantu elobaki verba tan de la fin bokomona biloko ya boye. Papa, mama, boye bako surveye bana na bino tango omoni mouvement moko ya mabe ata bazali ya yana leki po mikolo oyo ezali koye bana lisusu te mwasi akomi mobali, mobali akomi mwasi. Nyoso oyo ete ya bana misusu oyo balinga kobima toujours na bandeko na bango ezali inceste makasi. Bongolo mesu mwene. Population ya quartier Kale na commune ya Kisenso bazali kolela pasi ya mayi bazali komela toujours mayi ya mabulu oyo ezali na mitopi risque ezali bana ya Congo démocratique babela tolanda bolai bwa basango. Population ya quartier Kale na commune ya Kisenso kino lelo na 21e siècle
ba mela kama ya source ndenge kaka bozali komona. Ba bitan ya kotoyo ba yebi mai ya régie des eaux te ba sale la kaka kama ya ba source o bozali komona. Kasi ya pasi pe maweza ke mai oyo ba sale la ka ezana mitiopi na kati kaka nde bozali komona yango ba melaka yango ba sokolelaka pe ba sale la ka misala ya ndenge na ndenge. Liboso ya kamera ya magwa basango ba zanga ki maloba te. Sote la mai mabulo to banongo kala leo to koyo bata ba 30 ans nanda. Ba mai ye pemeni pemeni ame awa ba chuzu kate te me te webite zo pona ni biso fe to kom na posta. Toko mapena ba mai pompe biso nyonso. To senyi na ba kondi mutu nyonso mai eza vi. Ya. Omo ni mai mabulu o. Mai tale la onga me to chaki. To nyo kama pasi. Bana biso bana bon santé me ba ope ba santé di ko ba mai oyo. Santé malamu ezati. Kolye za pe madunga te. Soko ti biso mai pompe. Ba ko se boni. Est-ce que to nyo kama ne to nyo kama boe? Boe moete ba ko ba mai. Boete ba kondi ya régie des eaux. Bon ça là quelque chose à wana quartier calé na commune qui Saint-So pour population yo mai bazali ko melana mi chopi boye microbe sur microbe ba maladie andenge na ndenge e korate bangote bon ça là quelque chose po boye eza malamu te o toloba ki te tolobi Ba mimi resom na quartier Livulu na commune ya Lemba bazali kolela problème ya lupangu na bango tolanda bulai bwa basango. Non, pour moi, quand il dit soir, tu as un peu de poteau, aïe, avec ce dinant ordre dans le coin, mais qui heureusement tu as des ordres. Ce gars, aïe, ce qu'il y a un poteau, soit 60 000 euros, aïe, il faut arrêter que le coin, ou témoin en hôtel, il y a un bon bois qui va sur le banda pour boubima tout dans le coin, pour le moment, tu es que le coin. Tu fonds d'acquis, déjà, on a des grands affaires, tu fonds d'acquis, toi-même, le dossier, dans le tribunal n'a pas qu'à ma tête. Bon, il y a autant de gens qui ont vu qu'il y a un proche à Kabila. Aza proche ya Boucha, aza attend moi un conseiller Bisengimanya donc partout dans Kende, dans Koutananaye donc alors ça la nyonso na sala. Et d'ailleurs attendre nga ba criminel pas plus tard que le jeudi passé. Attend moi un bureau de Naye, ba lukangai donc yomo na bi masuté. Comme na lemba na quartier Salomo, boulevard Salomo numéro 5. Et c'est quoi Kende zate hein? C'est quoi Kende zate hein? D'ailleurs coûte en nuit na vie avec nous sommes moi si. Donc moi c'est quoi Kende zate? Donc ba musu ba za ba la voiture donc tout ça ka bo. Papa nga la za mama kulutu na bango. Nga mtu na yaka na mama na ngwa na gisa sa papa na bango balaki na maboko na biso. Événement o ye salami a parti ya papa na bango akufa. Bana batikala ka awa na lopango. Famille ya papa bango nyonso batata mwasi. Bango nyonso na batale ki bazala poto. Bana batikala ki waka bango moko. Na mama na bango pendant 15 ans tata na bango akufa. Atiki bango kala kati ya lopango. Siko yo tata wana ya leki o ba doptaka. Azali mamone Emerson teme koko ya mama na bango abotaka mwana wana libanda ya libala ya Emerson ayaka na yeko yale ba uti siro ba yaka na yeko ya awa na erbe nani na Kinshasa akoli awa na maboko ya mama na papa Emerson yango ambi moni ki akomi heritier ya fami oyo mais c'est totali to landi bien aza heritier ya fami te parce ya azali noir mais restona aza mundele ndenge nini yemo ya noir aya ko heritier le pang mobimba ke ba merson bango nyoso bazana poto batikali bakoko na bakoko bazali ao message na ngai ezala ba autorité ya mboka balandela likambo oya bana malamu bana ba orphelin balandela ngo malamu ezate ke mutu aza mo paya le pango aya ko kamba le pango ça peut-être que la banque centrale a sa fouta qui m'a dit qu'il y a plan comptable. Nous avons mis tout son excellence, Joseph Bébé Kabange. Et là, yo, en tant que président de la République, aussi au PC instruction. Maman ministre de la Justice peut azui Moukana na yo, a PCP instruction la banque centrale pour la banque centrale à s'exécuter. Le premier ministre, son excellence, Mata Tamponio, a lobby dans le gouverneur de la banque centrale, a fait un compte de 17 millions. Son excellence.
président de la République. Ngana za kotuna. Est-ce que le gouverneur de la Banque centrale Deogratias Mutombo aza mokonzi likolo na yo toté? Parce que yo zali magistrat suprême. Tant yo pesi ordre, premier ministre s'exécuté, ministre de justice s'exécuté. Comment Deogratias Mutombo, simple gouverneur caissier de l'État, aza koboya ko s'exécuté, aza ke ko sala ba manœuvre na ba cour suprême ko bimisa ba ré par défaut. Biloko lokuta. Mokonzi, depuis 2006 to zali ko landa biloko til le 2016 to komi à peu près na 10 ans ya kolandaka eloko moko kaka makambo esila kate. Donc gouverneur la banque centrale Deogratias Mutombo azali bongo ko violer article 151 ya constitution yango elobi nini mokonzi moko te akoki koboya ko exécuter ba décision de justice yango na sengio en tant que magistrat suprême benga gouverneur la banque centrale benga ngai to vanda to silisa makambo ya plan comptable oyo parce que e oumeli pour rien. Iya solo esila kate esili magazine d'actualité ya RDC Basango esala kinga obensa ina motema na bino nyoso bosele ngwana kipona kolanda magazine ya lelo surtout ba fidèle ba route tabernacle na masina surtout na limete molandi monene ya magazine d'actualité ya RDC Gika Maya oyo azali toujours ko pesa maboko simbisi na magazine d'actualité ya RDC Basango ekende obeli boso bino oyo bosele ngwana kina ngambo ya selembao esala kinga obensa yo motema botika la malamu o mabota bino betu kukincha saba mpangi wabasango kaka oko zisweme salende toze logo ya papie elengi ya Kongo glodidia siga la minyone la minyone Tracy Mbelenga Pro